beto kekubanda ilokola ya beto na kumbu ya tata ya mwana na ya mpeve ya longo. Louez l'Éternel, vous toutes les nations, célébrez-le, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité dure à toujours. Louez l'Éternel. Que la grâce et la paix vous soient données par notre Dieu le Père et par Jésus-Christ notre Seigneur et notre Sauveur. Amen. Amen. Na kutelama deto kekuyimila na kintwali nyonso le cantique kintwali 557. Baba maluma kukumu kwezi kwizaina ozo kwezi sakumeza nakumatwa kululwa sebeyo pinana selazo kukusa yorumatia kwa kukuba Sambela nzambe nzambe na nguya nkolo na bakolo mubateli mubikisi mpe musungi tozongisi matoni mingi epai na yo na ntina ete ozali nzambe ya solo tata nzambi inangeke na kusala na katikati na luzingu ya mosi na beto yakeleba mambo ya ngitukulu matondo samunange inangeke na kukeba beto bilumbu nyonso ngeke na kutolisa beto na kwiza na kilongo yange samuna kwiza kuwa mambo yange mfumu bikati nkumbi yange ya kukemboswa bikati tata nzambi kumbi yange ya kuzituswa na katikati na beto bilumbu nyonso o tata nzambi ina beto mekukwiza na suka ya na tadisi yange ngeme kuzaba beto mbote mfumu bikati ngeli lemvukila mabanza ya beto ba lemvukila mayindu ya beto lemvukila banzonzolo ya beto lemvukila tamuduli ya beto tata nzambi ina mekufanagana ve o mfumu bikati mpeve yange ya longo ya kuvana na beto na mbandukulu tina sukunu elikia na biso epai na moto mosusu te bobelese epai na yo kamba biso lokola ezali posa na yo na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosanto tosengi bongo amen. Amen. Balingami na masia maloba na nzambe elobi ete ezali malamu mpe esengo na ntina na bandeko kozala lisanga moko yango wana na nzela na maloba wana biso mpe lingomba na Yesu ba oyo nyonso toyangani awa tolingi koyamba bino nyonso na kombo na Yesu Kristo tika ete boyaka malamu nzambe abatela biso asunga biso pe apambola biso boye malamu na commission technique oyo tango nyonso ezali kosala mosala monene pe ya malamu ya koleka
merci koya malamu na lingomba nyonso oyo ezali tango na tango pe bipai nyonso ba oyo bazali kuna na l'Europa, na l'Asia, na l'Amerika, na l'Océanie, ba oyo bazali na l'Afrika mobimba, na Congo pe na bamboka mike pe bamboka minene, ba oyo bazali koyoka biso, to lingi kotombola bino nyonso boyei malamu, tika ete Nzambe abatela bino, asunga bino pe apambola bino. Bana Nzambe mbote na biso. Bote lisuswe. Ole biete toya. Tata Njambe. Apambola biso pe asalela biso ya koleka. Toko sepela kolakisa esengo na biso na liboso na Nzambe kopesa mbote na bandeko na lolenge ya COVID na nsima na kati na nzembo oyo biso nyonso tokoyemba elongo na commission technique. Kange na bonga kosamuna kaditebe ya kasa ikupasaka. Kange na bonga kosamuna kaditebe ya kasa ikupasaka. Kwendo sana sina kwenda kumcha ya kiba ina samuna kaditebe ya kasa ikupasaka. Matondo mingi beto kekuwa mbangundulu ya mambu ya Nzambi ya ngonda yai mtindu ina mama Lusike bambuka beto mama Kengi Lusike bambuka beto moyo na ya mambu ya Nzambi ya ngonda yai yakele na Efeso kikapu ya ija kibuku ya tatu lusaki mfuzi mukeba kintwali kya mpeve munkangu kya yenge. Ephésiens 4:3, vous efforçant de conserver l'unité de l'esprit par le lien de la paix. Amen. Amen. Beto ke kulomba na mama Kengi Emily ke kusambila Nzambi samutitata Nzambi kukubika batima ya beto mpe kuzibula makutu ya beto samuta ngwilu ya mambu ya Nzambi. Matondo nangeta Nzambi suka ya idiaka ngeme kupesa beto ya boso nkayulu Nzambe lulendo samna mbote ya beto ve nisamutita Nzambi ngeme kuzola beto
nikuna suka yayi beto mekukwisa beto mekuyonza mnakati na inzo yange beto masiku jimba mambo yange ina mpeve ya longo kukwisa kulonga beto nzambi ya lulendo likati mpeve yange tata nzambi kudispose batima ya beto yani kulonga na kulongi lika beto tata nzambi na likati mpeve yange beto kuyoka kisielo ina ngeme kusola tata nzambi na kutikila bameme yange na suka yayi nikuna nzambi ya lulendo sadila beto nyonso muchindukele zola na levo yange na nkumbi ya Yesu mfumu na mvulise betu. Amen. Amen. Tekila ati beto kuwa mambu ya nzambi beto kekuyimba na kitwali nyonso. Tebe ya longo ya pijiti kwa maboso no. Kasima tumabe na kuna suko beto. Yokebe bisa. Okobwa wana. Yokebe bisa. Okobwa wana. Nikumbuku ya kudukuni kwa maboso no. Kasima tumabe na kuna suko beto. Yokebe bisa. Okobwa wana. Yokebe bisa. Okobwa wana. Matono mingi beto sambila diaka tata nzambi zonza yange beto zola kuange samuti mambo yange kena kupesa beto moyo ya bamvula na bamvula zibula makutu ya beto mpe batima ya beto na kumbi ya Yesu. Amen. Amen. Maloba oyo epesa meli biso lokola mukanda na biso ya maloba ya mokolo na mokolo ezali kopesa biso yango ezali kati na mukanda na misala na bantoma na mokapo oyo ya liboso na eteni ya liboso kino eteni ya mwambe. Acte des Apôtres le chapitre 1 tokutanga banda verset 1 kino tokosukisa na verset 8 mpe tokosenga na mwana na biso mama Aldi akotangela biso yango na kombo na Yesu. Lisons la parole de Dieu au nom du Seigneur. Théophile, j'ai parlé dans ton premier livre de tout ce que Jésus a commencé de faire et à enseigner dès le commencement jusqu'au jour où il fut enlevé au ciel. Après avoir donné ses ordres par le Saint-Esprit aux apôtres qu'il avait choisis, après qu'il ait souffert, il leur apparut vivant et leur en donna plusieurs preuves, se montrant à eux pendant 40 jours et parlant des choses qui concernent le royaume de Dieu. Comme il se trouvait avec eux et il leur recommanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre ce que le Père avait promis, ce que je vous ai annoncé, leur dit-il. Car Jean a baptisé d'eau, mais vous, dans peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. Alors les apôtres réunis lui demandèrent, Seigneur, est-ce en ce temps que tu rétabliras le royaume d'Israël? Il leur répondit, ce n'est pas à vous de connaître les temps ou les moments que le Père a fixés de sa propre autorité, mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Amen. Amen. Ngudi ya diambo bamekupesa na beto yake na kuzonza, je répondrai mon esprit sur toute chair. Je répondrai mon esprit sur toute chair. Na kosopa mulimo na ngai na banzoto nyonso mukepesa mpeve ya munu na bantu nyonso balingami na Yesu. Esengeli biso toyeba eke makanisi ya Nzambe ezali makanisi na biso bato te,
mpe baplo ya nzambe ezali limité te. Molimo na nzambe oyo ebandaki banda na création du monde na ntango oyo nzambe azalaki kokela mokili oyo ezalaki kotepatepa likolo na mai, ezali nde molimo wana oyo ezali kosala to esalaki banda na ntango na Yesu mpe kino na ntango na biso oyo balingami na masiya. Na kati na bolingo na ye nzambe alingaki ete abikisa molongo mobimba to bato nyonso bazali kati na molongo kobimisa bango na kati na condition ya masumu oyo bango bazalaki na nsima na kobeba banda na bato na liboso na Adamu na Ewa. Yango wana atindelaki mwana na ye na ntina ete akoka kobikisa bato nyonso bazali kati na mokili oyo. Na tango Yesu Kristo asilisi mwango na ye na liboso na likolo na mabele oyo akutanaki pe na mikakatano ya ndenge na ndenge, mena sima na kosilisa mwango na ye yende alobelaki na likambo na elongo na bayekoli na ye na kotindela molimo mosanto, na kotindela molimo mosanto oyo ezali molimo na nguya oyo yende akokisaki na sima ya liwa na kosekwa mpe na kobutana ye na likolo. Yango wana na sima ya 40 jours mikolo tukumine Yesu Kristo elongo na bayekoli na ye poete na sima na kosekwa ye asali mikolo tukumine yende alobelaki na bango ete tango ekokoka oyo ngai na kotingela bino mosungi molimo mosanto yende alobelaki bango makambo ebele, ateyaki bango, ayebisaki bango makambo na solo, akomunike ba verite ya motindo na motindo oyo ekomi fondement makasi ya kondima na bayekoli mpe na kondima na lingomba mobimba. Na tina ete ye alakelaki nguya na molimo mosanto oyo koya na katikati na bango. Na pe bayekoli batoma ba oyo bazwaki mokano oyo Yesu apesaki epai na bango ete bakoka kozela elaka wana ekokisama. Elaka oyo ekokisama na likabo ya molimo mosanto oyo Yesu ye moko asili kolakela oyo elaka ewuta bobele epai na tata, mekasi bango nde bakozala baptisé du Saint-Esprit, bakozwa batisamo na molimo mosanto oyo ekosala kati na bango na tina ete bango bazwa nguya bazala investi na kati na mission oyo bango bakozala batoma, bakozala batémoin. Yango wana bango nde bazwi mokumba ete mosala oyo bango basengeli kosala nguya wana ekopesa bango makasi mpe ekobanda na Jerusalem esika wapi bango oyo bakozala, esika oyo bango bakozela nguya wana. Mosala nyonso ekobanda na Jerusalem liboso ete ekende na bituba mosusu, mekasi raison principale ezali oyo bango basengeli kozela nde molimo santo. Bazali kozela molimo santo mpona nini? Na tina ete batoma basengeli kozwa nguya oyo sika. Bien que Yesu asilaki kopesa bango molimo santo, mais kasi esengelaki bango bazala baptisé du Saint-Esprit, bazwa nguya oyo ekotindela bango, ekopesa bango makasi oyo bango bakobanda kosala mission na bango na ndenge oyo elongo bani. Mission ezali nini? Mission ya kobanda kosakola sango na Nzambe. C'est la mission d'annoncer l'évangile. Yango na tango bango bakozwa nguya wana, yango nde ekopesa bango ndingisa yakokende kobikisa, yakokende kosunga, yakokende kosalisa, yakokende kolobela sango malamu na Nzambe mpe yakokokisa bikamwiseli ya ndenge na ndenge na kati na mokili mobimba. Bayekoli na Yesu Kristo ba oyo bakozala lisusu bayekoli te, po ete moyekoli azali moto oyo azali koyekola bango bakomi ba oyo batindami, bakomi bazapotre mpe bango nde bakozala na litomba monene oyo kokwela katikati na bango. Ni litomba wana dimension ya nguya ya molimo mosanto oyo bato nyonso bakotatola mpe bango bakozala nde batatoli, bakozala batatoli
batatoli na kati na molongo mobimba na po ete nguya oyo Yesu Kristo alakelaki bango yango nde ekoya na yau bampangi na bibusi na kati na Kristo milongoki ya Yesu to bazapotre babake kuvanda batémoin kubanda na Jerusalem na Jude na Samari pe na bizunga nyonso ya inza ya ikele na toto ya men beto fwana kuzabati ina Yesu kena kuzonza na baoke beno ke kuvanda batémoin na Jerusalem yakele ni iki Jerusalem ikele mbanza ina ngena kuzonza na la Jude yakele mbanza ina kele na katikati na kizunga ya Jude. Samari ikele mbanza ina ikele voisine na Jerusalem kuna yakele na Samari yakele kuna na Israel nina yau kubana na Jerusalem yakena kulakisa nina kisika ina baba kena kukatuka na esika oyo bango bazali esika bango bafandi esika oyo ebandeli ya eloko to na likambo wana ekozala bango bakozala ba témoin na esika wana témoin azali nani témoin azali ba oyo nyonso ba oyo bakozala ba témoin ezali ba oyo nyonso bakobanda kosakola bosolo oyo etali nkolo Yesu Masia ezali ba oyo bakozala ba représentant to ba ambassadeur ya mwana na moto ya mwana na Nzambe na bisika nyonso oyo bango bakozala ni ba oyo bakondima pasi ceux qui vont accepter la souffrance na kombo oyo ya Kristo Yesu Kristo yango wana molimo mosanto ekozala lokola source et la puissance ya ministère na bango na tina ete yango moko pe ezalaki source et puissance du ministère terrestre de Jésus yango wana balingami na Masia na tango tozali kososola maloba oyo malamu ina beto kena kufiongonina mamu ya ina mutinu ina mekutalana beto kena kubakula ke bao mamu ya kena kupesa muswa na milongoki ya Yesu na batumwa non pas kaka ba ina mekuluta me ba ina nyonso bubu ya bakele batumwa na Yesu Kristo bazapote de Jésus-Christ ba ina mekuzwa mission ba ina kena kutambula mpeve ya longo na kubaka kibakala nyonso na kuvanda ba témoin ya Jésus-Christ banda na bainzo ya bao na makane ya bao na bisika ina bao kele parce que mundu lenda kubanda ve na kwenda longa mambo na kisika ya kaka si kana yandi mekubanda ve mambo ina na kati na kisika ina yandi kele. Alors mes frères et sœurs, nous devons être des témoins. En commençant d'abord par Jérusalem, par nos propres familles, par notre propre maison, par notre propre localité. Na esika oyo biso tozali esengeli biso tozala les nations les bato oyo bako annoncer l'évangile de Christ na ndenge oyo elongobani. Yango na balingami na Masia nani moto akoyi kozala témoin. Nani lena vanda témoin na diamu yai ya kuzwa mpeve ya longo pe na kuzonzila kimbangi ya mfumu ya beto Yesu Kristo. Mais nous devons savoir que tout chrétien est serviteur de Dieu. Yakeve kakati baina kele ba pasteur to ba milongi non. Muntu nyonso ina kele na mpeve ya longo ina nyonso kele kwa libundu na kumu ya Yesu Kristo ina mekutambula mbotokolo na kumu ya Yesu mekupesa yandi baptême ina ya mpeve ya longo yandi kele apôtre yandi kele mulongoki ya Yesu et yandi kele serviteur yandi pe kele na possibilité ya kwenda longa mambo ya Nzambi. Mambo ya Nzambi ina ke kubanda na kisika ina beto mwesi beto kele yake kulonga beto makanda ya beto mpe bisika nyonso beto kwenda kusamuna yake le responsabilité ya muntu na muntu yake na kulagisa tiki mpulusu ya makanda ya kaka yake na kukatuka nina beto. La responsabilité to le salut des autres c'est notre responsabilité. Ezali mokumba lobiko ya bandeko ezali nde mokumba na biso ezali koleka na nzela na biso na tina ete biso nde tozali ba ambassadeur biso tozali ba représentant ya Kristo yango na maloba na Nzambe
oyo tozwi epai na Kristo oyo ezali kopesa bomoi oyo ezali kopesa kimia biso tosengeli koyebisa yango kolakisa yango kosakola sango wana epai na bandeko balingami na Yesu na tango oyo ngana azali kotanga maloba oyo pe na sosoli yango malamu kala mutuna moko ezali koyela epai na ngai est-ce que ngai oyo nazwi mokumba mpona kosakola maloba oyo nazali solo mutu oyo nazali kosakola sango na kimia nazali kosakola bolingo oyo ya Yesu Kristo po ete maloba na Nzambe ezali kimia yango pe ezali bolingo na katikati na bisika nyonso pe na katikati na bato nyonso bapreuve ezali nde oyo wapi na ntina ete ngai esengeli nazala témoin yo nde esengeli ozala témoin mission oyo Yesu apesi biso alobi ete bokende na kati na mokili mobimba bolakisa bato nyonso maloba na ngai boyesa bango bazala bayekoli na ngai yango wana balingami na Yesu Kristo tango esili kokoka mpo ete Yesu apesi elaka Yesu mekupesa nsilulu na katikati na beto ina yani mekusola beto ina yani kena kukwena na mazulu yani pesaka nsilulu na milongo kia yani nsilulu ina mekuma ya beto baina kele na tangu yaye est-ce que beto mekubalula ve sangu yaye na mutindu ya kaka to baloli sangu oyo na lolenge mosusu te po ete biso tokoko transforme yango na lolenge mosusu esengeli tozala to oyo tokozala ba témoin na Yesu ba ambassadeur na Yesu ba représentant na Yesu ba oyo tokosakola sango na ye bipai nyonso yango wana balingami na Masia moko na biso oyo asili kokangama na Yesu moko na biso oyo adwi nguya ya Molimo Santo esengeli toyeba eke molimo oyo biso tozwi ezali molimo ya kobomba te ezali molimo oyo molakelamaki na Yesu Kristo na ntina ete biso tomipesa mpona mosala tomipesa te mpona mosala mpo ete biso tozali ba témoin c'est-à-dire tozali ba ambassadeur tozali ba représentant tozali ba oyo tokokende koannonce tosakola basakoli na sango malamu na katikati na mokili mobimba sango malamu oyo ekobongolisa mokili na ntina ete mokili oyo nyonso na nguya na Molimo Mosanto oyo Nzambe apesi na biso esengeli ete yango ebongwana eyoka enzima esalela po ete nyonso bazala bayekoli na nkolo Yesu Masia tika Nzambe asunga biso na mission monene oyo apesi epai na biso na po ete ntango ye azali koloba ete je répandrai mon esprit sur toute chair ezali sans exception na moto nyonso mpe tosalela yango po ete lokumu na Nzambe na biso emonana tika Nzambe asunga biso mpe apambola maloba na ye amen Amen. tukoyemba biso nyonso na lisanga Lulendo lwa Nzambe lunabwa Bamakanda mamoto muzana Lulendo lwa Nzambe lunabwa Bamakanda mamoto muzana Eza moto muzaba sakama Sana moto muzaba yotama Eza moto muzaba sakama Sana moto muzaba yotama
yai mpe na suka yai beto mekuzaba ke muntu na muntu kena diambu ina kena kukwamisa yani diambu na isi ya ntima ya yani tangu ni yai ina muntu na muntu ke kulomba na tata nzambi mambu ina kena yani samuti nzambi ya beto ikele nzambi ina ke kupesaga beto bamvutu ina mekufanakana mpe beto fana kuzaba ke ina beto kele ba témoin kima kena kukondwa na beto ikele ni lulendo ya mpeve ya longo beto ke kulomba lulendo ya mpeve ya longo na banzila nyoso pena muntu nyoso samti beto kusikila beto kuzwa ngolo ya kusala kisalu ina ya tata nzambi bikati beto kusambila nzambi itata ya beto ina kena mazulu beto kena kufutula matondo na talisi yange o mfumu ya beto Yesu Kristo kana ngeve nani diaka inalenda pesa beto lulendo ya mpeve ya longo ngemu tupesaka nsilulu na katikati na milongo kiange tingeke kufilisa bao mpeve ya longo samuti ba kuvanda bambangi babana kubanda ba témoin Seigneur bana na Jerusalem na la Judée na la Samarie tina kati na inza nyonso awana ntoto samuti bakuzwa ngolo bakuzwa kibakala ya kutsamuna nsangu yange mfumu ya beto Yesu Kristo bikati na beto mpe milongo kia tangu ya pesa beto ngolo ina mekufanakana dukula lulendo yange tata nzambi nguya na yo ekwela na likolo na moko na biso epesa biso makasi epesa biso mpiko toyika mpiko Seigneur tolongwa bomo oyo ezali katikati na bamosusu nkolo tozwa makasi oya molimo mosanto pe tosala mosala na yo na ndenge oyo elongomani na ntina ete ebele bato bazali kokufa bazali kuna na nord na sud na est na ouest Seigneur bipai na bipai bazali na posa na maloba na yo me kasi tondisa biso fulusa beto tata nzambi na lulendo ya mpeve yange mutinu ngenge na kuzonzela yao je répandrai mon esprit sur toute chair Seigneur bikati yabana nsilulu ina muntu nyonso ke kutambula mvutu na yao Seigneur mutu na moto azwa elaka oyo pe akoka kozwa resultat ya malamu po ete moto nyonso azala oyo akoyeba sango malamu na yo Nzambe oyo yo kaneli kotia na katikati na biso nyonso na nzela na molimo mosanto oyo kopesa nguya sungamana na yo na bipai nyonso bango bazali Seigneur na po ete bazwa maloba na yo oyo kopesa bango kimia oyo kotonisa na bolingo na yo Nzambe mpo ete soki totondi na kimia totondi na bolingo na yo na nzela na molimo santo ekozala elonga mpo na biso mpe ezali assurance ya lobiko na biso nyonso nkolo Nzambe na nguya merci pona maloba na yo merci pona lobiko oyo lingi kopesa epa na biso kanisa pona banzoto Seigneur po ete molimo na yo ekosala kati na banzoto na biso banzoto ezali kati na pasi kati na mikakatano kati na makono ya ndenge na ndenge salisa bana na yo sungali ngomba na yo pambola pe baprojet nyonso Seigneur oyo tozali na yango na katikati na lingomba tika ete nyonso ekokontribue mpona tombwa na lingomba na yo kombo na yo kaka ekumisama pe bokonzi na esanjolama na kombo na Yesu Kristo oyo ozali Nzambe mobateli mobikisi pe mosungi na biso tosengi bongo amen bapangi na bibusi na kati na Kristo ni matondo ya mingi beto kena kufutula na beno baina amekulanda beto kuna na bambanza nyonso ya inza na bana na Kongo ya bana na bambanza ya kaka beto kena kufutula beno matondo kuna beno baina kele na l'Afrique du Nord na l'Afrique du Sud na l'Afrique centrale na l'Europa na l'Amérique na ba États-Unis d'Amérique na la France pe na bambanza ya kaka na l'Océanie bikati matondo tata nzambi kufana na beno kitwadi pe matangu nyonso yani kupesa na peno ina mekufanakana pe yani kulungisa kitezo yai ya mpeve longo na katikati na beno samuti beno kusikila beno pe beno vanda bambangi na bisika nyonso samuna sangu ya mbote ina ya mfumu ya beto Yesu Kristo matondo na commission technique matondo na libundu nyonso bikati nzambi vana na beto tangu na tangu ti na bilumbu ina
Yesu Kristo yani mosike kuvutuka na kuzenga bamambo nyonso ina kele awa na toto. Tonda kwa Nzambi Tata, tonda kwa Nzambi Tata, Lina mazulu bika kumbwa kuyazituswa bika kifumu kya kukiza bika mzololo akula ina mama toto bila musiwe kuzulu bija leto ya luna lutuvana lumbuki utuyangulila nkale byeto bila musiba tuyangulila tisiwa ukotani mchizuluko ka ututani na mkwayambi yaji kimfumuni chaku na mlendo na mkembo mumfu ya mfu. Amen. Amen. Beto ke kutambula lusakumunu ya mfumu. Bikati zola ya mfumu ya beto Yesu Kristo, lulendo ya mpeve ya longo ya kuvanda pia kusikila na beto batangu nyoso na kumbu ya Kristo. Amen. Amen. Matondo mingi.